Njakomba e njakomba nzambe nzambe ya lola he makambo oyo oyo eza bitumba ya bajournaliste ya tv mm -hmm. bitumba ya bato ya television e noela madinga aye lisusu ya mano babenge mano he ya mano aye lisusu e aye korepondre lisusu gisele fuyi bitumba ya bajournaliste ya tv eza somo bandeko ba bolingo o oh, nzambe ah, na posa ya radio nga ntango nabandi radio bango bazalaka wana po didier cherise aza camarade nanga moto alongola didier cherise planète akenda na ye nani ezaka ngai brt mpe na brt biso ozala baemploye te nga na didier tokenda collaborateur ntango nga nake kuna nabendi didier epuis nga moto natambola na émission na moto botangi wana te nga akenda na ya na nga joli fura seule et unique fois na remercie papi ekonzo ekonzo nkuaku nga asala na chaîne na ye nga eza intervenante na planète natiki rago eza na salaire naki eza intervenante na planète pourquoi kobetisa baninga libaku nga nalanda didier cheris et puis à part ça mwana mwasi moko azalaka ami ya papier konzo grand sœur moko tosololaka bien ya motetela nakotanga komoni ya bakoneri na bino te ezala basuka nasenga bino pardon s'excuse boyo excuse na bobimisa ngango na gorge donc bino bokozokisaka mitema moninga pendant plus d'une décennie bozaka kozokisa moto kozokisa moto so boyoka émission te etali nga te na précise très bien baninga na nga tobebana na bango nakabwana na bango parce que naboyi na nga vie ya nganda nekiri parce que j'estime qu'au delà de 30 ans On n'a rien à faire na vie ya bekiri. Ok? Oyo asepeli te obeta ngai. Boza na adresse na ngai. Boza na ba numero na ngai. Oh, c'est boza ba lâche. Nga natangi ba kombo bino ke tina ba maloba ba TV. Oyo amona ya maloba aya. So omoni mwa te boke porter plainte. Parquet ezali. Bato batanga komba mowei te. Batangi komba mowei pour rétablir la vérité. C'est important. Donc vous, vous pensez, pas dit qu'il est dit mon consent. Donc vous avez passé vos années à me salir et vous pensiez que moi j'étais sourde. J'attendais que vous soyez fatigué nga azala bongo nga so ozoswana nanga kozala no réponse immédiate te so osanga mabe kozala réponse immédiate te nga nazwaka temps na nga mokolo yango na yo olembi nsima na yo tuna c'est bon nde nsima na répondre nga presse te nga nazwaka temps na nga na situation nyonso nazwaka temps principale qualité na nga eza patience Quand j'ai envie d'être gentil, tu me connais, je suis gentil. Naluka moto problème te. Mpe soki na posa oluka ngo naoluka ngo. Infraction place wana eza te. Dans toutes ces années, toi, par exemple, tu es ma sœur. Tu m'as blessé combien de fois Est-ce que ça sera ta pardon Donc pour toi, c'est normal. Tu dors, tu te remets, tu tends les micros, tu ternis mon image, tu me traites de tous les noms. Après, tu te souviens de ta grande sœur. Donc tu trouves normal, même yo, personnellement, de toi à moi d'abord. De toi à moi d'abord. Bébé Merci a dit la vérité. Pour une fois, c'est la seule qui est humaine entre vous tous. Enfin, un être humain, logique. Moi, j'ai cité Bébé Merci dans l'émission. Pourquoi elle n'est pas venue enflammer Pourquoi elle a d'abord regardé l'émission J'ai cité Virginie, Virginie Wanganga. Vous avez vu Virginie en train de faire du bruit. Celles qui font du bruit savent ce que j'ai dit, qui se sont piqués pour l'affaire. J'ai bien dit. oyo nyonso bazala na nga tokabwana na boya molimo wana siko biloko ezolobaloba na nga na bango tosotambola batalelanga jour nga noela tovanda na bango tomelamela euh, la fille que tu as reçu qui dit euh, tomela na epa lorette mampuya namela na ye te namela na lorette parce que lorette ma copine que ce soit bien nuance abi bien totali les âges de nzango na baya mami nakomela na ya mami ntina ndako mami aza ya nanga vous dormez oyebi jiji abebana na sylvie bongo boza na bobino omona mpasi obebana na sylvie bongo yo kasi nga kaka bomi motu ya bongo obima live boya liboma boya liboma aogere na ngai moko aogere nde nga apeke publiquement tozela botya ye témoin mpo kopesa baversion nyonso ete kilo tozela so boyoka ata mongongo na ye ati faut attendre pour voir botala soda mpe bayanya fionton fionton na kindoki na butu to na nini bato na bebana bango na précise tobebana na bango mambo ya zuwa mpo eloko towela normal eza te eza jalousie point mpo nazwa assume yango mpo eza bongo mpo moto boswani te bobongi te bosalaka chaine moko te botambola nzela moko te soki bosangisaka kasi mibali te bo towelani towelani. Même émission bosalaka yango, émission pa bosalisaka moninga, vous trouvez normal émission bozoseka mpona bato? Noela abi bakangi na Wazekwa, nga aza camarade ya Wazekwa mpona kota makambo te. Mbula Wazekwa ayokola kota parke, nga nazala. Et puis il faut monaka eza baresultat kindoki, misala mabe eza na presse, eza kindoki. Soki oyofinangaki ngo na butu na moi, bomoni nga te na moi, boyeluka makambo. Série azoloba makambo, nga azali na Kisasa, nga azala tourne ya chaîne. Bobe kotala na baémission ya 2015, nga aza mbokani, nazali na Kinshasa, nga paya bomoni nga na teva Kinshasa. Mokolo nakanisi ye na teva Kinshasa, nga moko nasambwisi ye te. Soko bango Wazekwa, bolingo nga Wazekwa nauti nango wapi? Onga na bisambwisela Wazekwa moto bozwike alobi afilme na ofilme mpo nalekisi wapi? Me nga nabebisa aire d'antenne na Canal Plus mpo nalekisa moto azobima na kasho oyo motu te ayebi. Totika bizoba ko. Soki moninga asala mabe, na reproche bino attitude wana na comportement ya. Soki moninga asala mabe, ezala nga, ezala moninga mosusu, il faut kokate micro. Non, bino soki moninga asala mabe, kotendre micro pour alimenter situation. Bebe Gasa alobi vérité, eza bongo et je confirme sa version. Nga na ezala ba discussion nga fodoka o jour mosusu azobenga nga o bayesi mosali nga émission, ofingi papa biso na mama ya biso. Bino oza émission wana, ofinga baparent na ye mpo aza na oyo ye tafingaka siko ndenge eseki mamba bongo. Makambo na oyo lokola bamami onema nyonso bakufi te, bapekisi babi onoela aleki na TVRD, omoni ye wapi bazopekisa? Ça veut dire qu'il y a des gens dans son entourage qui n'ont pas aidé l'ami. C'est pas normal. Donc faut bato bate terre mpo moninga akufi justement. Neti moninga akufa, bobebisela image na kotiaka ye micro na babétise, ese reproduire lisusu te, ese reproduire lisusu te. Donc biloko bando obebisaka batie ba bato mwana atika na mokili, neti babiloko boorediffuse, neti yo biloko orediffuse lelo, moto azofinga, moto azofinga batie, ezohonore ou tu penses que osanga mpasi nga mo biloko bango nyonso bafingela nga mpe naye kofinga yango? La preuve, otangaka komona nga baémission à tort ou à travers, dans tous les sens. Bomoni lelo nga natangi, omoni esui bamisu bango bamito bakokotonga mona mosala Planète TV, omoni nasenga bango pardon na ndoto. Ngai ofinga mwana ngai, nasengo pardon. Meme mama ya biso place aoyoka nga akokamoka. Kindoki, misala mabe eza na presse, eza kindoki. Soki oyofinangaki ngo na butu na moi, bomoni nga te na moi, boyeluka makambo. Série azoloba makambo, nga azali na Kisasa, nga azala tourne ya chaîne. Bobe kotala na baémission ya 2015, nga aza mbokani, nazali na Kinshasa, nga paya bomoni nga na teva Kinshasa. Mokolo nakanisi ye na teva Kinshasa, nga moko nasambwisi ye te. Soko bango Wazekwa, bolingo nga Wazekwa nauti nango wapi? Onga na kisambwisela Wazekwa moto bozwike alobi afilme na ofilme mpo nalekisi wapi? Me nga nabebisa aire d'antenne na Canal Plus mpo nalekisa moto azobima na kasho oyo motu te ayebi. Totika buzoba ko. Soki moninga asala mabe, na reproche bino attitude wana na comportement ya. Soki moninga asala mabe, ezala nga, ezala moninga mosusu, nga vraiment. Nzambe na ngai, Nzambe alola, Seigneur, 2023, oh Jésus, Jésus Christ, 2023 hey! Nzambe, bayaya bopesa respect ko, Botika boye ko, botika boye, eh? Esa kitoko te ya mano, esa kitoko te yaya. Wana projet no ya kitoko ya makasi, nzango se concentre na yo na projet, tika badistraction. Omoni ye, omomamba o nde ezala ntango wana makambo oyo eza important ozolinga osala. Tala distraction ya soso, Distraction ya soso. Oye na yo vacance na yo, opema, ozwa ba opema mpo ba idée ya bien ebakisama ntango olance projet ya nzango, epesa makambo. Me tala distraction ya soso, Distraction ya soso. Bandeko, boka sikoyo mamu ya ndenge asaboli mama bala Chine e congolais. Elle est très intelligent. Omoni ke moto so azalaki petit na ozali kodirige, oza kotinda ye, okomi okoma kodiskute nete. Omoni ndenge azupe, akimi Molina, omoni ndenge akimi ye, omoni mpenza ndenge akimi. Sikoyo répondre abi nakoma petit, moto azali kotinda efingelaka moto ende azali kokamona bitinda nanga. Soki akoma swana, nakoma sotamo mpona poto, alingi kutu ata kutu kotia kutu identification na ye te, akimi ye proprement dit. Mais Molina atemaki na TV, afingi ye, afingi Mbolina po asepelisa mama oyo babengi moyibi. Mboli natemaki na tv afingi. Mais tala Madilove aomona bake nakita tina niveau ya fio moto azalaki mwana bitinda na ngai. Azalaki petit bitinda afingela ayoki lokola chien. Fingela nga moto boye afingi. Sala nga boye nakita to ko koswana na ye. Madilove ignore ye totalement. Okofi nde Madilove asali ye. En tout cas Madinga na ye mona vraiment ke asi moko très intelligente. Modèle akimi vraiment Mboli na Mboli na foka soni vraiment. Donc eza lokola mokonzi na oswa mwana mwasi oyo. Ezala moto ayaki petit na nga mwana mwasi oyo ezala moto ayaki petit na nga bitindaka ko mozo osali ba réponse na ye jamais. Mais madame na nsima nde mozo baki bato batambola biki te kosunga ko batambola biki te kosunga koyeda kopesa ba jeune fille ba mayele bakoka kosala na soni bamali etike te parce que mali mbwa na yo un jour bango mura mbwa na yo un jour akoswa yo mura lelo asalaki analyse moko ya ba intellectuel ya bato miki nakamwaki mwana na akoma na niveau ya raisonne bongo mura alobi yo olobi ke wana sere na yo boseka makambo na tv te mais mura atie ndenge mboli na fingi madelove En tout cas balibone bozalaka makambo na kati na na audio yango balibone bozalaka makambo bana makambo awa ya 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 nani makambo baloba awa ezali noela aye korepondre gisele? Awa bazoloba makambo ya Noela aye korepondre Gisele Fui. Yo koto oye oye kopapa maabala Chine, maabala Chine aseni moto boya na matière fo boya na onda moko mutu na mutu na mutu na likambo na ye? To na makambo ya Noela aye korepondre Gisele Fui ali yo ye kokota mama bala Chine, mama bala Chine boyebi ye bien ha boyebi mama bala Chine, mama bala Chine azo respecte na ye libala na ye mwasi ya libala azo respecte babokilo, mama bala Chine azo respecte basemiki, mama bala Chine achange déjà statut abotumbola ye boyebi ye mpe bien ntango bokopotana na mabele. Biso toza ngai aza kuna te boye na matière ngai abendi eliboni ngai kuna aza ngai aza te ha etali bino. Bisous, bye, abonnez-vous massivement, on se revoit à la prochaine numéro. Soki ekoti toye na information, ekoti toye na information. Abonnez-vous massivement, bisous, bye.